chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Nyawa pesi biso mu Congo. Ko pesi biso mu Congo, nyawa fungoli face. Tangu nyawa fungoli face na ye, doubli rwana koti na face nyao, ngape na kote na face nyao. Bokoti na nis na yo. Na nis nyao. Nyao nyonso azalaka porte d'entrée ya ba monde nyonso ténèbre pour attaquer di bota moko to veya mutu. Doublir ba pesa kinga azalaki na molimo ya orgueil azoboma banganga azoboma bandoki mais komi na likambo ya lié ya famille oyo bakaba kinga akomi na komikitisa akomi na komikitisa c'est parce que et komi siko tangu akuti ne sangai na pouvoir oyo kabakinga ndoki apumbwaka alali molimo bimi poso pambe tekali ozo mona wana poso parfois ko tsanda remplaçant on nzeta fufu parfois ko remplaçant on na kombo parfois ko remplaçant on na dra yozo mona emeza yete alors menga na bande ko pumbweka nde na zaboe tangu tokomi na mboka na biso nakuta koko moko azobina panda zobina ba croix na cimetière pezobina banzete pezobina matite zobina alors abenginga na kombo na nga pena ba pesanga na mama na papa alobi Vasco na kipende boye imalamu nga na botami wana ku mama na biso de fois loba na yo nga na botami ndenge bana nyonso babota makate pasi ya kobota papa memi efo babima ti boulevard baluka car mo bando bengo ba André Motor ko ba meme l'hôpital à 7 alors ba komi na kati ya zamba wana mama bota mwana kweya cordon ezate alors robitango kokisi âge à 6 ans ngande muna bande ko tindela yo posa masuba nazo tindela yo posa kokota toilette poete naleka kwa tango koleka esquelette o bande komona na telemi na kwe ya mir na nzeta paipa izala kinga o bande komona na nzongo ngam na nde ko benga yo pona peso pouvoir bakoya wana soka ka 12h ko kito posa masube salinga makasi bakoke nanga to kuta esquelette wana telemi ekuzo benga nga na kombo na ngepi anga nzongo na papa na ba papa siko bango bazomona etenga moka na mona to bango ba ko sambela na laksa yeyo babandi ko sambela makaso mona sekiake awa ayebi singa lobi ba akoka kinga te na moma wana c'est parce que ba boti nanga bazala ki na vie de prière Vasco yazo benga na kombo babatizanga te na kombo ndako alobi Vasco atie musapi kasa make mandala de bimi to mandala de bimi bisinga sko lala na mandala la wana na lobi ngai représentant ya monde astral Afrique omba avant chéri ali se faire yo kendoral sanga na mandala la wana na ko biso brad monde a ténèbres za monde ba orgueil ba sali réunion ba bengi singa libanda ya stade na biso zomona de les martyrs wana donc au place où on monaka ataba bongisi ngonde comme kaka fulu salité c'est parce que ba réunion ya tous les ndoki ya Congo ba sala kango wana yango moni place ataba tango propriété ndenge nini et simba kana ngote ebe bara go kaka vous comprenez soko tali nzenga tout autour wana la ka salité ataba te propre ba bongisi eloko moko ko salama na mitingi ko salama mais suka na ngwe ko makasali a prudence no boka na toilette eza chambre d'esprit lelo koma kolela ozwaka mbongo lisusu te musale simba ka lisusu te passe kota na vie na yo oyebi esika nini ba récupérer la yo. Et ONG Vida est lancé Bongo, opération Sunga orphelin à $1. Alia Amela Alata, initiative de maman Emily Setimaninga Mwasinzambe. Na $1 na you, tu peux sauver une vie. Notez bien, descente et cause à la Bongo na ba orphelinat, Mokole le 24 décembre 2021. Mais surtout ça la bolam, livre à souvenir et fond même après la mort, même après le retour à Christ, il y a misana biso et témoigné biso liboso na zam. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité
$1 pour nos orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre $1. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Émilie Seti Mayinga, Nzamba Pambola yo pour na ONG Vida. Na $1 seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en bakende couper ça ba orphelin na opération meneno ba osala le 24 décembre ya année oyo. Nakola na moi passe mais nazala orphelin na yebi. Bon est-ce que o azangi baboti. Celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel. Toi on a pour ça tout c'est ça bon $1 à pam et ko foutre la orphelin mon classe. To pesa $1 ya pamba pour na bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate. To bimisa Christ et quand tu to pesa na auto $1 na linga orphelin on a lobby $1 na biso. Ya ndena olo babwe. Benga na numéro wana opesa $1 no nenga nazo pesa tout à l'heure. Soki ozalaka motema malamu ya kusunga, tala kanal malamu ya kotina mbongo na yo. Tole bongo na M-Pesa, e-Bank, Airtel Money. Bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina. Oya koboya kopesa $1 na ONG Vida pona kosunga bana ticket façon na ko papola ye akolapa. C'est le pasteur Lité Akanda Mutakala Nankolo. Bozali belé bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Shalom, peuple de Dieu, très heureux encore de vous retrouver une fois de plus sur votre chaîne Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble, chaîne Oyo Kokani na bino. Merci, je sais que vous êtes tellement magnifique, tellement spirituel, tellement chrétien, si je peux le dire comme ça. Nos papas est chrétienne comme ça. Non, maman, merci alors pour la confiance et la fidélité que vous ne cessez jamais de donner sur notre chaîne, la chaîne qui vous ressemble, une chaîne professionnelle éducative, la chaîne de toute personne de bon cœur, le cœur des sacrifices, Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Déjà plus de 129 000 abonnés, on vous demande alors de vous abonner très massivement sur votre chaîne Chebiso Télévision. C'est simple, si c'est pour la première fois que vous nous captez, allez là où c'est écrit en rouge, s'abonner, appuyez ou cliquez. Alors pour avoir toute notification, il y aura une cloche qui va sortir tout juste après. Alors appuyez sur la cloche pour avoir toute notification sur notre chaîne Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Voilà. Merci comme ça à toute l'équipe de Chebiso Télévision. Merci à Chris derrière la caméra. Merci à Eli Elias, sans oublier à Denis Monsolo à la réalisation. Merci comme ça à Chic Moukadi. Voilà. Et sans oublier à mes partenaires, je salue maman Émilie Mayinga Seti, non pas parce qu'elle a l'argent, mais elle a l'amour des gens, partenaire officiel de cette émission. Et puis la Fondation Vida, toujours en avant. Merci. Merci à Lydia Seti. Merci à vous. Sans oublier à Blaise Ochudi. Merci à maman Emeron Sunzozi. Merci à Plam Sloyi. Merci comme ça à mon président Rock Bodo, que je salue. Et à tout le monde, Batou Balinabra, de loin et de près, de près, excusez-moi, je suis de cœur avec vous. Aujourd'hui, une fois de plus, je suis avec cet homme de Dieu. Évangéliste Vasco, qu'on connaît tous. Au Bozo Lingamini, Bozo Landa, missionnaire, témoignage. On va continuer notre témoignage. Au Tokomina, 6e partie à témoignage, papa. 6e. Oui, au Tosa qui est 5e partie. 5e, oui. 6e. Voilà, 6e partie à témoignage Nabiso avec l'homme de Dieu, évangéliste Vasco. On va parler parce que émission précédente, on a eu à parler, tout le monde a qui et donc on est Satan à l'inarate. Wana, papa Vasco Azaki, a comme qui est représentant, il y a Lucifer, Awawa, en Afrique centrale, Mobimba, Afrique Mobimba. Mobimba, voilà, ça a créé Nasamai. Namai, puisque Landa, représentant Moussous en Afrique Azalaki, Oyatali Mokili. Mabele Boy, terre. Oyatali Mokili. Azali oyo atali pe mabele azali pona sa mabele monde pe ali oyoka atuka bana nzambe balimbisa 7e partie toyo tanga bakombo ba monde représentant pe l'Afrique o batali zamba bazali o batali pe mupepe bazali o batali pe mapata bali ba monde des ebele ngasko nazalaki représentant ya Lucifer. Il y a ba prison nyonso puisque monde à ténèbres ba monde nyonso prison nangoza na samai. Ce qu'on a tout né
avant de faire un témoignage. Quand tu annonces ça, les épaules, vous avez un mascara. Bon, en réalité, ce hôtel, quand tu as un peu de temps, vous avez un hôtel, maintenant, vous avez sauté pour un bar. Bon, net na catch zanani. Ah, mais n'est-ce pas? Oh, il y a champion du Congo, na souki seyo yebo kota combat. Et deux fois le combat moko na gagné. Non, totikala pe kokuta na lisusu tokutana lisusu kokuta te tosola te kuna lukake na banzela mpona te sango malamu bongola mitema. Bon, publicité za Yesu Christ. Etalinga te ponga na otanga kombo bato na osande publicité ya Yesu Christ. Soki yo sa publicité bato wana etali. Muto yo buntele za publicité te muto yo bundaka na yo ganyaka ewana akoka olonga ota bimiso michupo te ze dingwes. Publicité za Yesu Christ. Publicité za Yesu Christ pour époque wana ngape na obimisa bato michupo. Sikoya koka obimisanga muchupo te. Mende nazalaki kaka nelaka na Nzambe puisque batu nyonso baleka na banzela ya moto wana bazate bakufa. O nyonso yo sala ti ko mapena ke mengu abimi na maya ya pesio nini boy bon yo continue wana kutezaki ne na débit. Wana ku débit. De force no ko mesko ezalaki koko wana ndabanda ko kabanga. Tosuki saki place na kota na bomania pour na kutana ko Kongo asko ba na Nzambe balingi ba comprendre pour tezana ebele ba kaba ba vie na bango ezana ebele ba teka ba vie na bango ezana ebele o ba komisa bango ba esclave donc mutazana bomo ime ba teka esclave ba koma ko utiliser ozomona yango na lobaki o nyonso akabaka biso ateka kabiso ezala nani na sambela kana Nzamba fungola mabele emela bato nyonso bakabaka ba vie na biso to bateka kamo. Amen. Na kombo na Yesu Christ. Amen. Amen. Voilà. Cérémonie nous na se amai to sa continuité à témoignage mais avant to banda na to kota na se à présence ya Kolo Masia to banda na prière. Na moni pena elembo na Nzambe komi koela yo. Mais malgré ce que ba pesa ki o vexé ya frère mon appelé na j'appelle mon kobabi mais brad et break 4 7 boye tanga ngona non frère na biso ba pesa ki o vexé moko ya to lukango tozo bondela bana na Nzambe ndeko mutu makasele kimingi oui biso ezanga te Nzambe oyilinga bon liloba na Nzambe yaki pona bato yaki pona banyama te na basosote oyebi nazote ya na kati intercession ser moko avandi libanda alobi ye musane kaka te ya kaka pona bato na obi oh mais liloba na Nzambe yaki nde pona biso bato yaki pona banyama te pona banzete te. Hébreu combien? 4, 5. Et ici encore. On a 5, hein? 7. 7, hein? Verset 7. Dieu fixe de nouveau un jour, aujourd'hui, en disant dans David, si longtemps après, comme il est dit plus haut aujourd'hui, si vous attendez sa voix, n'endurcez pas vos cœurs. Olandi omoko. Donc Nzamba lobi na biso a poni mukolo moko apesi yango kombo lelo. Oh, 4e émission. Où est la 6e? Ah bien. Tena style ça te? Non. Émission. La 4e. Le baba na Nzamba yoka. Olobi da 7e émission au Katasuki. Yesu obi o akoka nga soni ngape na yoke soni. Non. Lilo bananza Jérusalem à liboso. Oh yes, que je salue. Boke mokili mobimba mais bo banana Jérusalem. Jérusalem à liboso ezanga na yo. Nazoye la batu pena témoignage te mena oye la batu repentance ba bongo la mitema. Amen. Yango ndelo kwa malamu. Pour témoignage écoute ça moto bokonzi na likolote repentance nde. Écoute ça bokonzi. Troisième partie to. Mais siko eza Nzambe nde mutazo lobelanga na loba na yo. Alobi atiem aponi mukolo moko apesi yango kombo lelo. Ndenga lo ayembaki na alobaki kati na David na loyembo alobi na David soko yoki kota mutu makasi. N'endurcis pas ton cœur. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. En tout cas, je le porte à cœur. Sambeli. Amen. Nzamba lola Nzambe na nguya Nzambe oyo lekili kolona nyonso.
papa malamu papa na bolingo papa na mawa kolo tozali banani liboso na yo toza ba instrument ya pamba toyeba kite tokotanisa tongo ya lelo kasi na bolingo na yo otanisi biso na tongo ya lelo po tokomisi biso na ngonga oyo mingi basalaki ba programme ya ba voyage basalaki ba programme ya kosomba mituka mapango papa longoli pema na bango biso toleki bango na eloko te yango totomboli kombono likola ba kombo nyonso totike mission na maboko na yo ko banda na biso tiko sukisa na biso za na maboko na yo nyonso oyo ezali volonté na ote to bebisi bokonzi nango na kombo na Yesu Kristo to bondel na kondima tolobi amen. Amen. Voilà. Je suis là avec Papa Vasco. C'est une promesse. Je ferai de mon mieux pour réaliser cette promesse que je viens de faire à l'homme de Dieu. Amen. Alors, que sont ma cérémonie na yo et si la quitté. Oyo ba consacré yo kuna. Ba peso ba mission. Bo so na sinali se faire pas émission ba ennemi juré na yé. On est une émission précédente. Nini auto c'est les sous les lots. Après que l'analyse se faire pour to comme que na témoignage kolobela plus ba initiation. Voilà. Après ba initiation de ce que tozo kota na makambo na salaki. Après que analyse se faire na lobaki na émission nga talisenga binemina ya tangisenga talisenga 4 kenemi. Ya liboso ba Kristo o bandimaka Yesu Kristo lokwa mokonzi pe mobikisi ya mibale basali ya nzambe nyonso o basambelaka nzambe ya solo o basambelaka nzambe lokuta te o bazo finga na bango te bazo talisa na bozwi na bango te bazo talisa na kolata na bango te mituka bazo tambola na ngote donc o bazo talisa bana na nzambe repentance pour repentance des okotsa bat na bokonzi na nzambe de diable atinda ki to boma bango oyo bazo sala ba débat ba mi mabana nzambe na ba distraction ba polémique ba makambo ebele wana baza ba envoyer ya diable ba bana na nzambe te pour royaume nzambe za bomoko royaume nzambe za ka diviser te alors nde diable bise ki biso to lukato boma bango mais oyo bazo tambola na ko salela e diable to renforcer bango ozo comprendre bana nzambe ba yebi banani o ba osela nzambe puisque na mukanda na Matthieu lobi na biso koyeba nzete na mbuma nango ata ebatami kokola nango ezoyeba te metango ekokolo koyeba nzeto ebotaka mbuma to ebotaka mbuma te ozomona nde yango nde obeto renforcer bango e ayebisaki biso ennemi ya misato ya basi nyonso mokili ennemi ya minei ezali bana nyonso liboso tango tokoya na émission mosusu elani tokopesa ba détail sikoyo apesaki nga doublir ndenge tolobaki to wana tokoya kolobela ba mission doublir wana bandaki kosala. Alors, on a initiation. Awa toana on a initiation. Il y a 4e alliance. Ndengeni na kutana 4e alliance puisque Lucifer na kutana kinezala kineti 3e alliance. Première alliance na kutana kina maître oyo asala kinga cérémonie pona koma kacher. Deuxième alliance oyo grand maître wana memenga na sama et pas maman munene mandona. Troisième alliance on a kutana na Lucifer pour mandona memenga pa ya Marie Maiguel. Donc alliance asali senga yangwana kaka nde tokendo kutana Marie Maiguel première sirène ya baninyoso. Ndakende ko présenter nga. Alors on a Lucifer là qui 3e alliance ya cérémonie tout ça là kinaï. À part que ça on a Lucifer wana doublir ba pesa kinga na ebisa ki on émission landi abanda ko luka komona ba pouvoir musute pembeni na ye. Alors mukolo moko na vandi na kati ya temple na ngana lobi no tozoboma bandoki ya quartier tozoboma banganga tozoboma ni tokwa ko pesa ba dete ya makambo wana siko ifona contrôler na famille na ngapo bando paza binte kwa to na bandi ko luka na koti na famille ngambo moko na koloba te pona epesa polémique na koti na famille ngambo moko na famille na binoka na famille na biso famille za de côté mais na ngambo moko tangu na koti na luki bandoki nyonso na kangi bango na koti na famille mibale tangu na koti na famille mibale na kesi koyo komona pouvoir moko le kaninga ton pouvoir gane le kaninga na lingina kangango doublir ba pesa kinga oya bandai ko boma bandoki na banganga kangenga loboko ebisinga ko kangango te tikana obi pourquoi obite soki na ebiso tika c'est parce que likambo famille il faut zana komikitisa na obi likambo famille fona zana komikitisa pourquoi oyo na kangi oyo bazape bandoki bazana famille sikoyo na koto na kangate likambo famille na zana ngona komikitisa pourquoi lobite likambo famille
il faut zala na nini na komi kitisa. Alors tango alobi na ngabo lobi soto ko sala nini obi motuna kotuna yango wana esengeli to mona ngo esikezali e komo lekelanga na invoquer avion ba pesenga palisi faire ya cercueil bimi obi te o les avions cher les kamba famille il faut en komi ki te faut kende simple na longoli avion cercueil na invoquer avion ya nzunga ma famille ba pesenga na monde astral bimi ayebi singa lobi te oyo pezaka ka avion ya sière esengeli likamba fameuse na komiki sana bito ko kende seconde ni photo limwa kolimwa sekinga abi motuna kotuna malamu yango wana atie musapinya umoko ebimi nde place to suka ki jour wana tangu nya wane bimi nya wa pesi biso mu Kongo ko pesi biso mu Kongo nya wa fungoli face tangu nya wa fungoli face na ye doubli wana koti na face nyao ngape na kote na face nyao na nisa nyao et si vous êtes un gars pas côté na Nisanya nani yo okomelo 3 bana na nzambe balimbisanga yo d'oublier un esprit protecteur alors biso sur côté qui na fait sanyao tant to côté na fait sanyao nde to pumbwaki toke ko bimasiko yo na mboka na biso bana na nzambe balingi baye basiko yo entre parenthèses papa Anis Aniao, ils ont avion pénal, le roi va mettre le roi catch, le mois pambala pamba. Tokoya kolobela likamba niao. Niao nyonso azalaka porte d'entrée ya ba monde nyonso ténèbres pour attaquer libota moko to via mutu. Ezaka kanyao. Et puis presque ba niao zomona ezalaka ba avion. Ya bandoki o bazana niveau ya monde à vautour. Tokoya kopesa ba différence ya ba monde pour monde abona kindoki tozali na monde précaire monde toko na monde voto zali s'accélérer sans limite do bandokyo balonga ba okeloka na ba poto partout tokoya kolobela ngo mukoto kotanga ba komba ba monde donc a ozo comprendre que doublir ba pesa kinga azalaki no na molimo ya orgueil azoboma banganga azoboma bandoki mais komi na likambo ya lié ya famille oyo bakabakinga akomi na komi kitisa pourquoi komi na komi kitisa akomi na komi kitisa c'est parce que et komi siko tangu akutini sangai na pouvoir oyo kabakinga ozolanda c'est parce que koko wana kabakinga akabakinga na ba pouvoir ramenene pona ya kotombe na pouvoir ya lié ya famille. Wow. Osomona na ko biso lokomoko biso nyonso kati na mokili oyo souffrance na biso ba problème na biso ko beba na biso ezaka ka partie ya lié ya famille puisque ba monde mosusu pour le kala ko bebisa vie na yo bantene ya lié ya famille. Do base ya moto nyonso na kati ya famille neza na famille papa na famille mama na mwasi ya bali na kati vandi kindoki ezali. Amen. Alors na lobi sko to kokende ni tolimwa kolimwa alobi te likambo kotuna yango wana ate musapenia wabimi tangu nya wabimi bandeko bakolimbisa biso nya wapese mukongo afungoli face tango pia biso mukongo afungoli face obi voilà to ke na avion yango ya koti na face nyao na Nisa Niao à côté na fesa nyao alors que ngape na côté esprit protecteur na ngapa côté to pumbwe tangu to pumbwe toke kobima na cimetière na mboka na biso mbala liboso na koma na mboka na biso tangu tobe na lengene expliquer bana na nzambe ba comprendre awa ndoki apumbwaka alali molimo bimi poso pambe tikali ozomona wana poso parfois ko tsanda remplaçant on nzeta fufu parfois ko remplaçant on na kombo parfois ko remplaçant on na dra yozomona emeza yete ozomona alors menga na bande ko pumbwe kande na zaboe le nego zaboe nde na zaboe na koki na zui appel na monde a pandémie muto na monde astral bobenganga pone zakina no deux mondes on osala na tango wana ba bengenge fona kende eloko nini na kosala na okiko ya pa na bino na lobike na okiko pisete bolakisanga ir noir na bino bolakisanga na ndenga mabete na leki na ir noir to na leki na invoquer avion nanga cercueil bimi
na koti na kati na pombo na kei bokota la bobi mutu akota kati siko abimete misu bobi esa bimaki komeli bino débat tango bozo kendo tala esika o cérémonie ténèbre salame yeba ke sika ne se bebisame mutu aliboso zo kende kotala mutu asoka zaki une étoile to bloquer étoile nae soka zaki une étoile ya malunga to ko fonctionner makambo beto côté maladie na nzoto. Donc bato nyonso bazokota na kati ya toilette wana tozobebisa bavi na bango yango moni mo Kristo tango ozali kosambela tiaka pe toilette na maboko na Nzambe noir na yo douche no tiaka na maboko ya Nzambe eza chambre ya l'esprit oui okoti na mai il faut ko prier na koya koyebisa yo yango moni batebele bakoyaka na kati ya toilette babikaka te mingi bakota ka vese moni munoko ekomi mopanze po akutana kina kolo chambre tozwa kolobela ngo na témoignage tangu tokomi na mboka na biso nakuta koko moko azobina panda zobina bakroa na cimetière pe zobina banzete pe zobina matite zobina alors abenginga na kombo na nga pena bapesanga na mama na papa alobi Vasco na kipende boye imalamu alobi yango na kipende alobi na nga natondi samine sengo mingi po ete pouvoir oyo na luki yango banda kala na pesango na yo me nazwaki nzela te na bandi koluka yo a partir ya zemi ya 3 mois na kati ya libumu mama na yo monde à ténèbres et bandaka koluka kobebisa moto oyo bamoni aza na étoile à partir ya zemi ya 3 mois na kati ya libumu. Alors alobi na luki kobebisa yo à partir ya zemi ya 3 mois na kati ya libumu mama no nazwaki yo te pour mama no azalaki na vie de prière aye koyebisanga lobi ba monde nyonso pasenga munakabaki yo yango même ebolimo oyo ekotelaki obanda kocontrôler tous les deux familles ya papa na ya mama ezaki ngamu na mvutaki molimo wana obanda kocontrôler pokuta nango zwa pouvoir pongonge sekokaki yango tango ningo simba ngo moni bapekisio c'est parce que ngamu na kabaki yo alobi na nga tango zokola na âge ya 6 ans témoignage autant on a fait ça on a fait pas konza mana ba mama na biso bazala ba telema ba témoigner ponango alors na benga kayoso na bengo yaka pour so to témoignage vivant okozwa même témoignage pa bande konanga basi ya mibali ba mama na biso na quartier na botamaki na quartier na kolela ki ponga na botami na Kinshasa na botami na mboka te pona koso ke na bona uta na mboka kuna moyo ko mezate nzele zate non na botami na Kinshasa na botami na Kinshasa na koya koyebisa yo ndenge pe na botamelaki nga na botami wana ku mama na biso de fois loba na yo nga na botami ndenge bana nyonso babotamaka te nga na botami mama na biso abotinga na kati ya zamba ya sans fil dans l'époque wana prince na biso zomona Petro Congo ezate pasi ya kobota papa memi efo babima ti boulevard baluka car mo bando bengo ba André Motor ko ba meme l'hôpital à 7 alors ba komi na kati ya zamba wana mama bota mwana kweya cordon ezate nga babotanga ba mama baza babota ba ebima mwasi soka boto komona cordon ekangama na mama ifo aminganga bakata menga babotanga cordon ezate okweya pe na nzela na zamba munganga te nini te bazokende na mama na papa mwana kwei na nzela cordon ezate déjà kokatana wana eza témoignage mama na biso akopesa yo alors robi tango kokisi âge à 6 ans ngande muna bande kotindela yo posa masuba nazotindela yo posa kokota toilette poete naleka kwa tango koleka esquelette o bande komona na telemi na kwe ya mir na nzeta paipa izalaki nga o bande komona na nzongo ngam na ndeko benga yo pona peso pouvoir me bandaki ko simbate alors na âge wana munazalaki soke komeka oui na bande komona bande konanga nyonso ba biango soka ki komi 12 heures oki posa masuba to ya toilette tango zoke no moni esquelette moko telemi zo bengo zo peso nzongo et komaki chaque 12 heures
papa zo ke so musata senge konja zo benga na ba papa na biso musanza malamu pour papa le kna so mo ba ki pasteur Mose Foudin eskoza na peso bambote bakoya wana soka ka 12h ko kito posa masube salinga makasi bakoke nanga to kute skelette wana telemi ekuzo benga ngana kombo na ngepi anga nzungu na papa na ba papa siko bango bazomona etenga mokana omona to bango baba ko sambela olaksa yeyo babandi ko sambela makaso mona sekiake alobi na koka kiote na moment wana nyonso c'est parce que ba parents na bazaki na vie de prière donc mama papa surtout ba mama bible zolo bana biso na Psalm elobi na biso na proverbe elobi na biso mwasi ya mayele atongaka ndako. Donc vie ya bana vie ya mibali ezalaka mingi na maboko ya basi. Pour moi soza na vie de prière même monde de ténèbres moita ke mobali nezalate. Basi belelo bokoma kolela lelo mobali ya kimanga mobali nanga koma mvute. Yo moi soza ki na vie de prière te yango kokai ko batela mobali te. Et papa kangama na vie de prière esengeli koyeba ke vie ya bana ezalaka na maboko ba parents. Awa ayebi singa lobi ba akoka kinga te na moma wana c'est parce que ba boti nanga bazala ki na vie de prière. Yango moni akabaki ngai tango ngamo na fungoli porte ya kokende kokota koluka ba shit. Kobeta shit. Siko aye koyebisanga lobi Vasco yazo benga na kombo babatizanga te na kombo ndako. Alobi Vasco atie musapi kasa make mandala de bimi. To mandala de bimi ebisinga sko lala na mandala la wana. Na lobi ngai représentant ya monde astral Afrique omba avant chéri ali se faire yo kendolal sangana mandala la wana na ko biso brad monde ténèbres za monde ba orgueil donc ce komoni muto azalaka orgueil même une église même esika musala mikite sakate bazandoki alors ngana lobi ola lisangana mandala la wana représentant ya monde astral en Afrique mobimba oya taliba prison et puis afin chéri ali se faire na ke kola la te doubler na ngamba moko ebisenga bi Vasco tosa likamba famille foza na komikitisa a ozo comprendre pourquoi doubler oyo azoboma bandoki mais azoboma deva koko oyo aza toujours na komikitisa c'est parce que yebi yende muto akabakenga pour bango ba utiliser toile nanga. Alors eloko nini est passé tango dalali a invoqué les chete bimi na maboko na ye tango bimi akatinga ndambo ndambo tango akatinga ndambo ndambo a invoqué tono moko bimi likolo ya mabanga ezopela moto na se a invoqué kasa makemba teboy e bimi ye finikinga asali incartation na tombwami na kotiti na kata tono wana ya moto akati kati ndambo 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 yoni bakata bataba ndambo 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 ndambo. Alors a invoqué na tombwami akotinga na kata tono alambio abatoki singa na kata tono wana par rapport à sali incartation abimi singa na kata tono wana tango abimi singa directement bando bina mbala moko nga pe na telemi tango na telemi ebi singa lobi Vasco siko na sepeli na peso pouvoir nanga ngai na botame na koko ya ba famille moko na kolobate po ekotaka déjà moi ni na kata famille na botami na ngambo moko babotaki biso misato oui mobali moko basi mibale. Alors ngai nde olobi azaki mobali abiba boti bango mobali moko basi mibale do ye mobali na basi mibale alobi ngam na bande ko simba pouvoir pour surtout ba groupement to dirijaka 11 villages bingam na ndo simba pouvoir ya tata ya papa na biso. Alors ngande mnande ko pesa ba mboka nyonso ya pembenya ba fumu nyonso wana bakisi e batu botal sama kampana nga koko wana zalaka zobeta mbonda banzete zobina bikeko zobina donc grand féticheur ya makasi alobi pouvoir oyo esengela kingai na mataki niveau na kende ko servir na kati ya monde ya vautour. Donc monde ya vautour ezali sorcellerie avec magie noire alobi fala kina ke servir kuna mena zela kinanu natikelo pouvoir o lokwa na peso pouvoir oyo na komo kendo servir pour pouvoir o natala ki banda génération ya ba mama na bino nazwaki muta kopesa te
eye kiti na bino ozalaki na bakulutu mosusu liboso mais namonaki nde toile eza pa na yo yango napesi yo eza pouvoir ya famille napesi yo batela yango malamu condition moko napesi yo soki okuti mupende na mutambo tikai koboma ete atomoni bakangaki eluka bikisa ye po eza pouvoir ya libondoki ya lie ya famille oyo napesi yo sikolo nga nakei koko wana limwe ntango akei atikelaki nga lichette atikelaki nga ayebisaki nga ata babeti yo masasi boye kozwa yo te okobanda kokata nzoto na yo biteni fotela bana nzambe baimaijo mponga na témoignage vivant okata nzoto na yo biteni place ozoka lichette onde yango yo place omoni nazopasola motu na bepasola nazokata motu na bamachete na okotali kongawe ebimi awa a partir ya pouvoir nazwaki kuna atobeti lisasi ekoti na sanzibali wana moto ape nazwaki yango na lie ya famille nde bapesaki nga pouvoir wana eza pouvoir ya bapende donc yango nde motu bakabelaki ngai mpo bamonaki na niveau na bonso bapesaki nga na mabondeli ya papa na mama balinga osimba te alors sengaki bakabanga na baniveau nakomaki wana ozo comprendre donc a ozo comprendre que kache ezalaki kaka lini oyo bakabelaki nga dezenora nzela mo balekisi yo balekisi nga mpona ya kozwa pouvoir wana donc eza na batebele regroupement okoma appelle roi chef nalekaki niveau wana nalekaki niveau wana c'est parce que nakomaki déjà tala représentant ya monde astral ozomona oui enfant chéral ici fait police fait alingaki nga mingi ngo banda obimisela nga ba secret nayi alors tangu na juste ko pouvoir ya sorcellerie ya famille na komaki ndoki donc naza obligé même bandoki ya quartier ba osala réunion avant na kenena no ko se présenter ko diriger na poste nazala kinango il faut na le kana réunion bandoki ya quartier tangu na koleka ba moninge fo ba fukama menga na zuki ndoki ya famille sika est-ce que vous comprenez la différence c'est parce que nga naza représentant ya prison centrale ya ba monde nyonso ténèbres siko na ye wana donc eza lokola maître moko na ceinture noire na judo ake siko ko banda boxe sika ke ele vite mais niveau na ye ba karatéko bazawa ne fo ba pese lokumu ozomona alors réunion bandoke salami tango réunion bandoke samina maître ya bandoke oyo azalaki représentant ya tous les ndoki en Afrique centrale basali réunion babengi singa libanda ya stade na biso zomona de les martyrs wana donc makila na Yesu Christ exe ya basali na nzambe musoko sape banini wana bo place il faut petolama pour place wana monaka ata babongisi yango nde koma kaka fulu salité c'est parce que ba réunion ya tous les ndoki ya Congo basala kango wana na stade de martyrs libanda nango wana yango moni place ata batango propriété ndenge nini esimbaka nango te ebe bara nango kaka ozo comprendre mais makila na Yesu Christo et petoli déjà et sikawana et kolekana kobonga orandi soko tali nzenga tout tour wana za ka salité ata batie propre babongisi eloko moko ko salama na meeting ko salama mais suka na ngwe ko maka salité po ba monde s'accélérer ko ya koyoka tonto pia ba senya s'accélérer na 7e partie okoka toko so monde s'accélérer za salité alors bayambinga wana na ke réunion wana loko la sorcière simple pour communiquer pesamaki mais sikoyo représentant ya monde astral Afrique mobimba représentant ya bandoki Afrique mobimba azalaki congolais na otanga kobonete pour publicité za Yesu Christ lelo pa bongola motema alors ba moninga bango nyonso faki bafukama puisque fonction na kilango za kilikolo nde sikoyo bakei couper sa rapport na réunion ya vendredi donc chaque vendredi réunion ça makana monde à ténèbres to quoi pour expliquer ngo ba monyo so ténèbres sangalaka ba pesi sikoyo rapport wana kuna pa ya représentant ya ba sorcière nyonso ya Afrique nda memi rapport pa Lucifer nde siko Lucifer aye kotala lobino o komi des gens ndoki na niveau pouvoir na yo ozoke no déranger ba réunion bandoki et sengelo kota kapé na ba réunion bandoki Lucifer aye ko matangal sous pouvoir aye ko komi sangai
représentant ya monde satellitaire ya Afrique mobimba. Donc monde satellitaire ya li monde ya renseignement ya bandoki nyonso ya Afrique. Donc po ba boma mutunge fona eba. Po ba kanga mutunge fona eba. Po ba bebisa via mutunge fona eba. Donc information nyonso ya bandoki ngam na komo memango skopa Lucifer. Na komi na fonction ya makasi. Lucifer ay ko ebisanga fonction na pesio oyo. Eleki makasi mingi. Aye kopesa nga 12 000 démons. Obi 12 000 démons on a pesio par mois. Bakobanda kolia 12 000 personnes. Na kata 12 000 personnes wana mingi kozala ba chrétien de liaka bango mingi. Yango moni mo Kristo. Oyo ndimeli Yesu Kristo yeba ke vino eza na danger. Donc il faut que kanga tous les trous oyo mungu na satana akoluka kokota akotate okokanga ngona nzela moko ezaka ka repentance tangu na koma ki représenta ya monde ya satellitaire Afrique mobimba monde satellitaire za monde ya renseignement ndengo monaka renseignement militaire na mokili donc on a été demia pena biso na kata Congo sikonga renseignement ya bandoki nyonso ya Afrique. Donc ngai moko nazo pouvoir pas Lucifer nazo ko panzango pa bando ba représenter bando kinyonso ya ba pays ya Afrique bango pe bazo kitisa. Donc monde a s'accélérer ali ndengo mona ka bando ki ba quartier o mona ka chef du quartier na moi ndenge na butu pe chef du quartier bando ki azali ndengo mona ka bourgmestre ya moi ndenge pe na butu bourgmestre na chef bazali na chef ba veni bazali quartier bourgmestre tangu toko ya ko expliquer ndenge nini babomaka moto to bapesa ka mwana kindoki okwa ko comprendre okukata ba détail wana ndenge nini tambolaka po ezalaka tembala moko ndoki ya famino auti mboka aleki boye ko bomote akuta na quartier na yo chef du quartier bandoki azali fa kitawana. Et chef du quartier bandoki wana akozwa soit kibota soit munduki soit koli yo pesa mwana ndoki ba pesi na chef du quartier. Chef du quartier na tourna côté la chef de ria bandoki apesi na chef de ria bandoki chef de ria na tourna côté la ndoki nini aza pembe na yo yenda antenne apesi po exécuter le kwana. Donc ezalaka bongo pendant ko sala musala wana eloko nini est passé landa tozala ki okomona bazo pesa nga information ngane na opesa Lucifer okoloka ba ebisi biso na balabala na biso ba pie rapport na veni moko ezali na limete awa mo Kristo moko za nazo sambela mingi azobebisa misala ya ténèbres tangu bakopesa nga rapport wana nga na komisa ngo na Lucifer tangu na komisa na Lucifer olobakende kotake okomona tokopumbwe na 12 000 démons wana tokobaluka banyao soki omoni nyao aza pembe sans tache lobeza ba sataniste soko moni nyau azali mwindu sans tache yebeza bandoki ya quartier eloko nini kosa tangu tokopumbwe tokoya siko na bureau ba quartier ya bandoki ya quartier tangu na koma na bureau na tuni bango wapi sika o bazo déranger misala no moyebo sala ba réunion bien zate bakola kisangai tangu bakola kisangai tokosani tosangani na bango bango bakobaluka banya wa noir biso banya wa pembe tokopumbwe tangu tokopumbwe tokokoinde ko kitabisika mibale esika liboso zomona fulu nyonso oyo moye na kata lupangu nayo esi etondi ozokoka kokunda ngo te to kobwaka ngo te yebeza aéroport bandoki ou bien tokokita na kata toilette na bino po ete toilette nyonso ezali chambre ya besprit yango moni basi ebele babebisi bavi na bango azolela lelo mabota place nini ozwa balinge na yo obwaka na toilette eza chambre ya besprit nde place mabota ekenda lelo ozolela nini Seigneur Jésus yo bobalo mesana na ekobo ozokende kosala ba prudence oyebi te ke prudence idée ya prudence outi na kati ya monde à ténèbres pour ba récupérer vie na mobile osale la prudence obwaka préservatif bazwa yango place ba soki babwaki na fulu tokoa kolakisa yo ndenge ni tobande ko bloquer ba quartier tobande ko bloquer ba commune à partir ya fulu makamune ni fulu esalamaka
ozwa prudence no bwaka na toilette eza chambre d'esprit lelo koma kolela ozwa kambongo lisusu te musale simbaka lisusu te passe kota na vie na yo oyebi esika nini ba récupérer la yo. Alors tango toko kite sika wana eloko nini okomona okoyoka mingongo misato ya banyawo okoyoka mungongo ya nyawa liboso azolela na mungongo ya bana nyau nyau lokola bebe okoyoka nyau ya mibale akolela na mungongo ya bamama bazobondela bana okoyoka nyau ya musato akolela na voix ya mibali na base yeba mingongo misato yeba kesi tokiti na lopango na yo tangu tokokita okoyoka eloko nini ekoleka po yeba kesi tokiti okoyoka eloko mo likola batole leli boum lokola libanga tango koyoka eloko wana leli okobanda koyoka makolo ya bato ezotambola likola batole na yo tango zoyoka makolo ya bato ezotambola likola batole na yo yeba esi tokiti tozotambola na batole na yo mo Kristo kolala te na tango wana la muka bondela oyokaka makolo ya bato likola plafond likola batole kolala te bandokinde bakiti tango tokokita eloko nini okomona tango zoka banya wana ezolela olie yo tele mobondela yo lobi ezo déranger bi mobeta obamba libanga tango zobima libanda tobeti o caché mususu pe caché tobeti o eza 66 te tobeti o caché ya koleka na batoire toboma yo tala eza na batebele bazotambola esi basela bango ba certificat d'IDC ozomona alors eloko nini ekopase okomona mususu tokoya kokita na kati ya toilette na yo to na fulu tangu tokiti na fulu eloko nini okomona okoyeba ke totindeli oposa masuba totindeli oposa diare toana posa kozwa yo totindeli diare obima libanda na butu to okota na kati ya toilette ok toilette nyonso ezali chambre d'esprit so okota na toilette ya kati ya chambre to beti o caché po toana posa zwa caché okomona toilette ya kati ya ndako eza te fo bima libanda tango bimi libanda obwaki miso omwene te lilingi moko etemi na sanze te to na poamire okolinga ota empa otala wana eze lilingi ya nini oyo etelemi okomona tobeti o caché po comprendre tobeti o caché okomona suki ya moto etelemi makila nzoto eningani wana esozwi caché oleki na batoire tango oleki na batoire tokopesa nakopesa sikoyo Lucifer rapport nalobi moto abandaki kodérange nayebisaki yo bakotaki plainte na esi tozwi ye adeya na prison ya batoire Lucifer so akotuna nga olingi tosala na ye nini yango nalobi na bana na nzambe moto ayebi ndenge bakangaka ayebi ndenge bafungolaka moto ayebi ndenge babebisaka ayebi ndenge babongisaka totangi na mokanda na Lamentation tanga chapitre 5 verset 7 toluka mokanda ya Lamentation chapitre 5 verset 7 très bien wow Lamentation est après Jérémie. Konyo kwa mate, le cas Jérémie, Esaïe Jérémie. Te webi. La yo kana ba témoignage. Tani na fandikal. Batino so bolanda biso lelo. Yesu masi. Lamentation chapitre 5 verset 7. Après Jérémie, pourquoi mana Ézéchiel c'est lamentation. Lamentation combien? Chapitre 5 verset 7. Lamentation chapitre 5 verset 7. Voilà. Nos pères ont péché et ne sont plus. Et c'est nous qui portons la peine de leur iniquité, de leurs iniquités. Nawit, des esclaves dominent sur nous et personne ne nous délivre de leurs mains. Awa Bible lobi na biso boye bakoko na biso basalaki masumu landa bien bakoko na biso basalaki masumu bazali susu te si bakufa
biso tokomi konyokwama na mabe bango basalaki besclave bakomi konyokola biso nani yango oyo akoki kolongola biso na maboko ya besclave landa bien esclave ya li diable nzambe asali ba ange nyonso mpo bazala baumbwa kosalela nde biso mpo nzambe asali biso na lolenge na ye a cause ya masumu ndomoni tokomi besclave ya bandoki eza na bato ebele lelo bazolela pasi esi bateka mabala na bango banda bokoko na bango génération à génération bapapa bazalaki bandoki bakoko bazalaki bandoki balobi bana na biso bakobala kaka ba mari de nuit basi mabala ezalaka te okomona basi wa tokwa kolobela likamba ba mari de nuit na ba femme de nuit komango tokwa kolobela kobosana te bana basi bazobala te mibali ata bali mobali ya kimia koma kolela mibali bakima kakaka libale ya kate donc bakoko babali si bango déjà depuis génération na ndenge ya molimo eza na mibale bele basili si ba classe bazoluka misala ezwate bakoko si bateka misala na bango bakoma kosala na butu ata botami lelo akuti déjà cérémonie wana esalama na kati ya libota wana balie ezolanda yango balie nyonso lelo ezokatana na kombo na Yesu Kristo. Amen. Balie ezolanda maloba wana ezolanda musale ya katema mutakoma licencié gradué docteur ezana bato belata bandi comex na ye na $100,000 suka nango efwa bamba natikala maboko pamba bakoko esi batobola maboko génération à génération bafungola coffre fort moko ya lie ya famille bato nyonso bozwi na bango ekendaka na butu na lie wana ozomona awa sikode to koti grave makambu ya bondoki ya lie ya famille nde edominaka mingi na kati ya vie ya bato trois mondes, monde à vautour, monde à précaire, monde à touko. Yango sko tozo ke nango sko na témoignage poto ke na makamususu. Donc muto esi bateka comex na ata potani ndenge nini okoyoka bamela kinga biloko kuna na tsaki biloko ebungaki na teka ki biloko etulaki na soldaki na kweyaki bayiba kinga mbongo eza na coffre fort basalela bino nani ateka bozwi nayo nani atayo na prison moto nyonso zomona biloko yeba ke libota na yo eza na kati ya prison même bano bazobota masika bazoleka mbala moko na kati ya prison po eza na lieba koko basalaki yango mwe na lamentation awa bazolela omoni Lucifer akotuna ngai alobi olingi tosala na ye nini nalobi muto banyokoli biso na mabondeli mingi esengeli toboma ye ndambu Lucifer a causé le certificat de décès. Alors, il y a une photo boumé après 3 ans. A ça le certificat de décès signé. Alors, il y a boumé na liwa mba sur le colo. A souffrir non. A souffrir non. Toko bimiso to eno na sanzete ya bandoki ya quartier na yo. Tangu toye na yo wana to sali cérémonie. Na bandoki ya famille no bazawana. To kati yo lo colo na butu wana. Eke na batwa basasi yango balambi toli yango soko la muki na tongo moni likwanza moko esali omukuso kwanza pote bandi atoke bopitali nyonso omeli ba antibiotique nyonso makasa cher okoti banda kwa banganga bakosimba te ponganga wana komona mbala moko ezali Lucifer ndali yake okota te sote babomaye yango moni batebele nganga osalisa ya kima azana makambo amoni lokolo wana chaque butu tozotinda bandoki bazoya kolembulango ato tretango ndenge nini na butu baye kolembula pote zo fungo makalo kolo komo pola okobanda ko souffrir kaka na lokolo kaka timu kolo 3 kokoka Lucifer koloba bon 3 koki date na take kubokele kobomaye tokobimiso tokangi basinga na sanze te tolongoli motema no toliango nde muta kufi na pasi ya pota tokoki kokanga moto Lucifer atuli biso bongo seni tobito nyokolaye alobi siko bongi toliani tolobi tolia michopone biloko alibumuna ye poza mwasi moko alolendo mingi anyokoli biso mingi tolongola deja kati biloko alibumuna yo okoma koyoka ka ba ventre pasi omela bakisio amibe typhoïde o eza infection libumu si la capacité soki Lucifer a signé ki certificat une année tangu une année kokoka to eto bimiso na présent tolongoli motema no toliango
tokoki kokanga mutu na prison Lucifer bosela nini tobi tontoli ya misu na ye po anyokoli biso mingi akomi alobi akokufa na liwa misu après 5 ans asali certificat abeti caché. Mais est-ce que après 5 ans on a et qui est arrivé que basela nzamba solo pe ba mona nazoya nazoya tozwi misu moto tolie yango tokangi na 5 tolie misu na ye na tongo tango azola muko kama bele atieli sunama ya nguruta atie bakise simba te toko hôpital ati hôpital lobi kuyaka toto pere misu kufa oke toliaki misu na butu mutu wana ta ake église ba vrai pasteur ba ye ba sambeli po na ye asali ba veille de prière asali ba jeûne de prière akotika la kobika te sitolie miswana et puis ceux qui to tsaki yango s'il se faire tsaki na certificat de 5 ans 5 ekoki to bimise to lié motema na ye mutakufi soki na to lié motema te mutakokufa te to kangi moto na prison li se faire lobi bolingi to lia nini liboso to lobi to lia loboko na ye to kati moto lié loboko na ye na tongo moto ala muki akanga mba meme na hôpital tension paralysé AVC. Paralysé AVC bakoti bakina ndenge nyonso AVC on etikali pona libela po loboko na toli yango ata sambeli ndenge nini soki li sifera tsaki 6 mois ekoki to ek to bimiso na poto tolie mutema nayo okufi soki nanu tolie mutema mutu ta kokufa te li sifera bi tokoki kosani to lobi tolia mutu naye to bimiso na poto to kati mutu nayo to sali incartation to kati mutu tolie mutu nayo lokwa na to simbi mutema te okotika la kokufa te tangu tolie mutu nayo okomona mutu akomi kolela mutu passe okomona mutu akomi kokwea maladi ya ndeke okomona mutu akomi liboma otala me jeune akende ko simba kisi to nini akomi liboma pona nini azalaki bia koyi kokoma kokwea maladi ya ndeke pona nini mutu passe bakisi nyonso mutu asilisi boye nini tension tone estolie mutu wana na butu ato sambeli ndenge nini okobika te ce n'est ça qui va sembler babika te alors que bango ba no menacer bino merci yoka tangela biso na Exode chapitre 23 verset 25 baba exception ta moi 2 minutes kaka 2 minutes pour monsieur komena suka Exode chapitre 23 verset 25 ato koti na mozindo ya balie ya bondoki Exode chapitre 23 verset 25 23 25 chapitre voilà. Vous servirez l'Éternel, votre Dieu, et il bénira votre pain et vos eaux, et j'éloignerai la maladie du milieu de toi. 26, il n'y aura dans Exode chapitre 23 verset 25 awa nzamba lobi te bo sambela nga nzambe na bino soka lobi yango ebisanga abi servez vous servirez bo salela nga nzambe na bino na kopambola bino na lipa et puis na kolongola maladi kati na bino mutu passe eza malade libumu passe eza malade bo pauvreté eza malade be chèque na vie esimbaka te eza malade ozolanda nyonso oyo epesa ko souci soko tangi na mokanda na proverbe tanga na proverbe na rapidement pour minute comme na suka proverbe chapitre 13 verset 12 proverbe chapitre 13 verset 12 voilà hein proverbe chapitre 13 verset 12 na ebelo kozozela siko tonto koma nango kozala motema proverbe chapitre 13 verset 12 13 verset 12 Un espoir différé rend le cœur malade, mais un désir accompli est un arbre de vie. Soki mutu aza koluka likambo moko azwi yango te pesa ke malade. Donc problème nyonso ezalaka kati na mutu pesa mutu souci, pe pesa ka mutu wana malade. Mais soki mutu azwi eloko bande kolinga epesa ke sengo malade esilaka. Awa nzamba lobi soki bokosalela nga na kolongola maladi kati na bino eza kozanga libala eza malade. Ezala bato bazokufa na famille bazolanda eza malade ezala kozanga musala peza nini eza malade mais nzamba lobi soki bokosalela nga na kolongola maladi kati na bino ozo comprendre siko tozalaki tokangi mutu na kati ya prison tangu tokangi ye dati o Lucifer ataki poto bomaye ekoki to dati wana ekoki pete po ezalaka ba esclave nyonso bokanga na prison bonyokola bango po boboma bango chaque réunion bandoke fo bobimisa bango botinda bango na misala bokoki koya kobenga bakobola bango na prison tangu bokoya kobenga to benga te brad
place brad azalaki au lieu brad tomona et tomoni brad te tomoni batol nzamba balusie batol donc brad asombelaki nzambe batol wow nzamba limusie abikisie na malade ya miso toliaki nzamba restaurer miso wana na kati ya prison nzamba balusi batol et puis batol wana ekobeta biso ebela baninga pe bakufa bongo ozomona ezalaki tokangi frère na biso avandi wana na prison nazo pesa exemple tokangi toliaki e makolo donc makolo koma pasi pota konyoko matambola lisusu te mais tango tozoya kotala ye na prison poto benga ito bimise to kende ko boma ito to meme na réunion to komona ete to modi cher nzamba limusie na prison koto makolo ebiki koto nzamba balusie cher wane ko beta biso baninga musupe banda zo ba retour ndenge wana tozaki tokangi moto to moni mabele asombela ki nzambe mabele basa l'église tomoni ndako atongela ki ndako atongela nzambe ndako tomoni bakiti asombela ki nzambe bakiti ozo comprendre donc toko continuer mission tango tozoya tokangi mutu nzamba limusie loko donc prière donnée et l'équipe a prière nyonso. Très bien, prière donnée et l'équipe a prière nyonso. Aïe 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 mission oyoyo. Voilà, donc comme déjà na presque 1 heure de temps il y a émission, ça n'est fini pour aujourd'hui. Papa Vasco. Toko continue ango na 7e émission Zoya. Toko mina biso na suka alors numéro de téléphone et puis OK, merci. Et bana na nzambe baye bakeza na biloko mi bale monde ténèbres bangaka. Eza repentance na semence. Biloko mi bale wana kaka soko za nango po ete diable atakaka moto liboso na économie ya moto po banda konyokola moto. Soko zana via repentance ozana makolo nzambe tango wana semence nzamba zo pambolo pe semence wana ko bundela yo donc prière donner l'équipe à prière nyonso ozana malade ozana ba problème o luka na ndenge nyonso benga numéro nange zali 081 43 30 475 00243 81 43 30 475. Olingo la démission yo beti DVM na majuscule Daniel TV o s'abonner wana o kokota pe émission oyo komona ba témoignage musu to sala na kati voilà. Muto ayebi ndenge bakangaka ayebi ndenge bafungolaka muto ayebi ndenge babebisaka ayebi ndenge babongisaka soki diable utiliza kinga pona kokanga bavia batu pe ko bebisa lelo nzambe aza ko utiliser nga pona ko fongola ba via bato pe ko bongisa ba via bato oyebeba ngai na kendaki komona nzamba tindaki nga ambassadeur na mona pona ya ko bikisa bana na ye ndenge lobi na Esaïe chapitre 42 verset 6 à 7 tokute na 7e partie tozo continuer kolobela ndenge bandoki babebisaka via moto soko ebi secret bandoki yeba ke pouvoir na bango sili voilà pouvoir na bango sili merci beaucoup Papa Vasco na témoignage no malamu oyo kitoko mingi eza ko édifier peuple de Dieu tokomi vraiment na suka merci vraiment na intervention na yo merci voilà. Brad Ça n'est fini pour aujourd'hui merci comme ça toute l'équipe de Chebuse Télévision on était là avec Papa Vasco vraiment une très belle émission et puis un bon témoignage si Dieu ne revient pas on se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro au revoir et ONG Vida est lancé Bongo opération Sunga orphelin à $1 alia Amela Alata initiative de maman Emily Setimayinga Mwasinzambe na $1 na you tu peux sauver une vie notez bien descente et cause à la Bongo na ba orphelinat mokolo le 24 décembre 2021 mais surtout ça la bolam livre souvenir et fongama même après la mort même après le retour à Christ il y a misana biso et témoigner biso liboso na nzambe bien aimé total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre $1. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimayinga nzamba pambola yo pona ONG Vida. Na $1 seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en bakende couper ça ba orphelin na opération meneno ba osala le 24 décembre ya année oyo nakola na moi passe mais nazala orphelin na yebi bon est-ce que o azangi baboti celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel toi na posa to c'est ça bon $1 la pam et ko foutre la orphelin mon classe to pesa $1 ya pamba pona bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate to bimisa Christ et quatre to pesa na auto $1
nalinga orphelin on a lobby $1 na biso ya ndena aloba boy benga na numéro wana opesa $1 no ndenga nazo pesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kosunga tala kanal malamu ya kotina mbongo na yo tole bongo na M-Pesa e-bank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya koboya kopesa $1 na ONG vide pona kosunga bana etike façon na ko papolela ye akolapa c'est le pasteur Lité Akanda mutakala na nkolo